soki ote Nzambe ya seconde chance bisika bato bakangi bikuke olobi nanga okofungala mpona leka lisusu si je n'avais pas pour moi le Dieu de Jacob na mitunu nyakokaki okoma wapi na Kinshasa mpe la vie non sera lelo basala baplan balengela kutu jusqu'à la dernière minute kasi sukasuka mokonzi nanga kotilika nango. Bonjour donc mesdames, mesdemoiselles et messieurs, merci de la fidélité que vous nous accordez en suivant cette émission Maxi Santé. Maxi Santé à l'élo, tu es un bibongo ndeko obo mesanami kolanda ndeko Maxime. Alors l'élo nazanga mon côté naza accompagné na madame Jessica, bonjour. Bonjour et bienvenue à Maxi Santé avec un nouveau numéro. Voilà, oyebik biso to landaka obinobo yebisaka biso to yambi lisusu ndenge bo reklamaki ndeko Maxime pona numéro mususu ya Maxi Santé tozana ye elongo tokolobela beaucoup plus ba différentes maladies ozo kotungisa population congolaise ya Kinshasa pe à Brazzaville. Bonjour ndeko Maxime. Bonjour mon amboka, bonjour maman Jessica. Voilà ndeko Maxime, lelo tozolobela beaucoup plus différentes maladies chroniques ozo kotungisa population congolaise ya Kinshasa pe à Brazzaville. Tolobaki okoloba beaucoup plus sur la stérilité. Stérilité ezali nini ndeko Maxime pe eutaka wapi? Merci beaucoup mon amboka, merci na bandeko basa kolanda biso bipai na bipai. Stérilité soki toko définir yango na lingala, stérilité eza kozanga kobota. C'est-à-dire que mwasi na mobali babalani basali 2-3 ans bazobota te yango toza kobenga na lopoto stérilité. Hein? Donc stérilité soki na koko définir yango eza kozanga kobota. Phytothérapeute yebisa biso stérilité et utaka wapi. Merci beaucoup maman Jessica. Je pense que bandeko bolanda biso na bokebi nyonso ezali wabino phytothérapeute Maxime ou azali médecin directeur il y a centre de traitement naturel Maxi Santé zape na Brazzaville na avenue donc na Riwel hein bandeko Brazzaville babenga ka Riwel toza na Riwel Luingi numéro 116 okiti na ba corniche ya Maduku. Donc Otuni Riwel Luingi numéro 116 Wapiepai centre de traitement naturel Maxi Santé et Zoami. Alors stérilité pour nous répondre donc na maman Jessica, stérilité et utaka na ba problème ebele. Lelo toza koloba les causes de la stérilité. Stérilité et utaka na ba maladie ebele, entre autres les hémorroïdes, les infections, donc les kystes, ba myome, ba fibrome. Donc de cause na ba problème oyo ezali pasi po akoka kobota. Mais na kati émission oyo bandeko batali bolanda biso na bokebi nyonso toko détailler muke muke ba signe oza kolakisa ete ndeko oyo aza na hémorroïde ememie na stérilité, ndeko oyo aza na infection ememie na stérilité, ndeko oyo aza na ba fibrome ba kyste ememie na stérilité. Ndeko Maxime otiko soulever point moko eza un peu capital parce que batu bazo benga ebele bazoloba est-ce que ndenge nini hémorroïde ekoki komema mwana mobali to mwana mwasi na bokono ya stérilité? Merci beaucoup mwana mboka na banzi ba téléphone déjà ekomi déjà saturé abatu baza ko benga bipai na bipai naza ko rappeler bino ezali mwana mboka phytothérapeute Maxime oyo nzamba pesi connaissance ya koyeba nzete hein. Donc biso toza beaucoup plus na kati ya zamba pona ko sala ba recherche ya koyeba nzete oyo ekoko mema yo ekoko sunga yo oyo oza ko bota te à travers donc banzete oyo ba connaissance nzamba pesi biso pe oboti. Donc ceux qui na ko répondre na question na yo pona bandeko mibali eko mema ye na stérilité. Ndeko mobali oza na hémorroïde d'abord na kokoloba ba signe nini ekoko lakisa ete ndeko oyo akomi déjà na hémorroïde. Ndeko oza na hémorroïde maladie ako remarquer aza koyoka ba douleur lombaire, c'est-à-dire que mukongo na ye eza ko sala pasi tango nyonso, aza na ba sténie physique, ala mukaka à l'heure T, c'est-à-dire que ayoka ka fatigue pendant que aza ko lamuka, ayoka ka ba douleur lombaire, aza kana problème ya ba chaleur na ba plante des pieds, hein, donc na se ya makolo na ye ayoka ka
donc ba chaleur donc ezobima moto azoyoka ba crampe na kingo donc eza ba signe za kolakisa ete ndeko mobali oyo akomi na problème ya hémorroïde maladie oyo plus tard soka héberger yango avandisi yango na nzoto asoigner yango malamu te ekomema ye na stérilité ndeko mobali aza na problème ya hémorroïde maladie ako remarquer azosala ba bourdonnement na libumu donc libumu za kotoka hein tango nyonso hein donc azosala ba bourdonnement ekoko mema ye pe na stérilité ndeko mobali oyo aza na hémorroïde maladie ako remarquer akomi na ba faiblesse sexuelle ça veut dire que nzoto na ya mobali za kolamuka te donc bolimbisa biso toza na moi mais donc ba numéro de téléphone est affiché vous pouvez nous appeler hein donc tokopesa bino ba détail ya makambo tozoloba donc hémorroïde et pas ya ndeko mobali ememaka mobali na donc ba faiblesse sexuelle et komema yo na ba éjaculation précoce c'est-à-dire que hein donc ozokokate hein donc dans les donc na kati émission okoko benga biso tokokota na mozindo pona ko expliquer yo ndenge nini hémorroïde komema yo na stérilité soki oza faible sexuellement moyen au bota ezalité parce que okokoka ko satisfaire madame nanda kote mais biso na ngolu na nzambe toza na traitement naturel o toza ko pesa na bato hein donc ba phytomédicaments de médicaments améliorés o toko pesa yo pe problème na yo hémorroïde et kosila pe ozongi na yo normal pe maman à concevoir hémorroïde et pas ya ndeko mobali o eza na hémorroïde ako sentir azoyoka pe mutu pasi mususu ezaka nango malaria te po fièvre pété hémorroïde pe memaka pe mutu pasi bandeko balandi bolanda biso na bokebi nyonso phytothérapeute Maxime oyebisi biso que hémorroïde eza moko ya bakose ya stérilité eza combien de sortes. Merci beaucoup pour la question na yo. Alors donc hémorroïde eza na ba sorte mibale toza na hémorroïde interne pe hémorroïde externe. Alors ba signe nini ekokolakisa ete ndeko oyo akomi déjà ko développer problème oyo ya hémorroïde interne ndeko mobali hein to bana na bandeko mibali ndeko mobali aza na problème ya hémorroïde interne ako remarquer aza ko sala donc azosala donc libumu na eza ko azosala ba bourdonnement hein ventral donc libumu eza ko toka hein elo moko zolela akomi déranger pe devant batu omona elo moko donc libumu eza ko toka donc eza moko ya ba signe za ko lakisa ete ndeko mobali oyo aza na problème ya hémorroïde maladie ndeko mobali aza na problème ya hémorroïde maladie akoyoka pe ba douleur lombaire mukongo pasi tango nyonso donc asthénie physique hein akomi pe na fatigue pe ya kolamuka eza moko pe ya ba signe ko komema ndeko oyo na hémorroïde maladie ndeko mobali aza na hémorroïde maladie akoyoka ba chaleur na ba plan de pied donc na se ya makolo azoyoka chaleur misusu akokanisaki eza diabète te mususu ezaka pe diabète mais hémorroïde pe ememaka ndeko mobali na ba chaleur na ba plante de pied donc ndeko mobali aza na problème ya hémorroïde maladie hein donc hémorroïde interne o tozoloba ako remarquer pe mususu ezalaka pe azosala ba sel dur hein ba sel mouton hein oyo balobaka na lopoto hein ba sel dur ozoka osala ba sel ezobima mbuma pe accompagner na ba biloko moko ezobima neti miyoyo hein eza moko ba signe ezolakisa ete ndeko mobali oyo akomi ko développer déjà problème ya hémorroïde interne alors ndeko mobali aza na problème ya hémorroïde interne akoyoka pe hein basel ezosala pe na saignement du sang donc ezobima pe ba mwa makila hein donc eza moko ya basigne ezolakisa ete ndeko oyo akomi déjà na problème ya hémorroïde maladie hémorroïde interne alors yo ndeko oyo o remarqué moi signe nga na tangi po emema yo na ba conséquences ya mabete parce que hein ba hémorroïde eza na ba conséquences ebele je pense dans les corps de l'émission tokolobela pe ba conséquences oyo hémorroïde komema na kati ya nzoto ya mobali alors pour me mayo na ba conséquences plus tard yaka na centre de traitement naturel Maxi Santé o naza ko rappeler ezwami na Brazzaville na avenue na ruelle Luingi numéro 116 na ba corniche ya Maduku juste na Wenze tozali wana tozana Kinshasa alors ndeko aza na problème ya hémorroïde pona bandeko basi hein soki tokokota pona bandeko basi
ndeko mwasi oyo aza na problème ya hémorroïde maladie oyo ezali interne akoremarke nzoto na ye mwasi eza ya kofungwama, c'est-à-dire que akomi polele eza moko ya basigne eza kolakisa ete ndeko mwasi oyo akomi kodevelope problème ya hémorroïde maladie oyo soki asoigne yango malamu te ekokomema ye na stérilité. Donc soki nzoto eza polele papa azosepela te. Donc moyen tokota vraiment na mozindo eza te mama Jessica, parce que toza na moi bandeko baza kolanda biso oyo o remarqué bongo. Vous pouvez nous appeler au numéro qui est affiché juste au bas de votre poste téléviseur. Toko sunga yo toko pesa yo ba phyto de médicaments auto outil nango na zamba bandeko bayebi ba témoignages ebele moyen to la ki sa na télévision ezate. Donc nous avons des témoignages ya bandeko ya Kinshasa ya Brazzaville au ba epa na biso, ils avaient des problèmes ya ba hémorroïde maladie ba epa na biso ebele pe bazana bazemi ebele pe ba problème ya hémorroïde esili. Venez, donc toko so ba phytomédicaments, de médicaments améliorés oyo toko sunga yo pe problème hémorroïde ekosila. Tozonga mwa muke pona bandeko mibali ndeko mobali a développé hémorroïde maladie oyebi force ya mwana mobali ezaka na sima. C'est-à-dire que soki sima eza ya ko beba force na yo pe baby. Donc c'est-à-dire que oko remarquer okomi na ba faiblesse sexuelle. Donc okomi faible sexuellement. Côté on a pena to kotaka vraiment na mozindo te na sengaka na bandeko obenga biso na numéro o eza affiché toko kota vraiment na mozindo toko peso ba détail pona kolakisa ete soki okomi faible sexuellement hémorroïde ko kolia yo pe ememi yo na stérilité. Alors pour okoma na conséquence wana te to sengaka na bandeko ezala na Kinshasa ezala na Brazzaville boya na centre de traitement naturel Maxi Santé wapi pai nzambe na ngolu na ye omoni tokomi Maxi Santé trône de grâce. Trône de grâce, c'est-à-dire que ngolu ezali awa donc tolobi mbulo yo mokote akozanga mwana mokote akobela donc soki obeli eza peut-être olandi émission te eza peut-être ye na centre de traitement naturel Maxi Santé te wapi pai nzambe atie ngolu na ye pona babokono oyo différentes maladies oza kotungisa bino. Donc venez tokopesa o ba phytomédicaments, des médicaments améliorés oyo okomela pe problème hémorroïde maladie et sili problème ba infection je pense tokokota kala mingi te et sili oyo eza komema yo na stérilité. Alors soki ozana ba faiblesse sexuelle moyen obota ezalité parce que maman nanda ko sepela te donc foyer kokoma na stabilité na foyer et kozala lisusu te yango zomona mabala ebeleza kokufa parce que manque de connaissances au bombi hémorroïde pendant longtemps et même yo na stérilité ozokanisa ke famille baloki yo eza koloka te eza kozanga koyeba mais yo mutu ozolanda biso na pokwa ya lelo oyebi lelo yaka na centre de traitement naturel Maxi Santé wapi pai bokozwa ba phytomédicaments, de médicaments améliorés otoko pesa yo pe hémorroïde na yo o eza komema na stérilité ekosila. Voilà ndeko Maxime pona bana basi oyo azana ndako ya libala alors ayoka su posa kozana mobali te. Est-ce que kozala pe moko ya ba signe ozo lakisa que mwasi akomi ko développer beaucoup na hémorroïde? Oui, ya solo mwana mboka na banzi question na eza vraiment motu ya mingi. Ndeko moko pe atuna inga question na. C'est-à-dire que hémorroïde maladie pona bandeko basi tellement okomi polele et memi ope na frigidité. C'est-à-dire que okomi na ozasu na posa ya kozala na papate. Donc yango na lobaki ya ndeko donc ndeko mwasi to ndeko mobali o bazana kati ndako libala baza ko développer bango nyonso hémorroïde maladie et memaka donc manque ya stabilité na kati ya foyer. C'est-à-dire que esengo wana ya jardin d'Eden ezate, c'est-à-dire que maman komi frigide azokoka ko sentir lisusu papate eza moko ya basili oza kolakisa ete ndeko oyo akomi déjà ko développer problème hémorroïde maladie mais ko décourager te biso na ngolu na nzambe apesi biso connaissance ya koyeba nzete oyo eza kosunga bandeko ozaki na frigidité oye ozwi traitement pe frigidité sili esengo ezongi na kati ya foyer. Donc nous avons des phytomédicaments, de médicaments améliorés otoko pesa yo pe au sentir pe komi bien. Donc ceux qui ont développé problème wana komi frigide
et même on a stérilité pour papa à Santa Cayo sous te yo pe Santa Cayo papa te donc au comme appelle stérile pour vendre pe bamboule belé bozo botate mais yaka na centre de traitement naturel Maxi Santé pour Maxime au ebisi so que hémorroïde des va sortir mi balai externe et interne au lobby au PCJ explication sur hémorroïde interne si ko yebisa biso ndeko moi si ton ndeko mobali aki koyeba ndenge nini kazo développer hémorroïde externe. Merci beaucoup maman Jessica Nabanzi tozoko ka répondre parce que ba téléphone est saturé batu baza ko benga de part et d'autre ezala na Kinshasa ezala na Brazzaville naza ko rappeler que ezali wa bino phytothérapeute Maxime oyo nzambe apesi connaissance ya koyeba nzete oyo eza kosunga bandeko oyo azaki na problème ya stérilité pe ya boti oyo azaki na problème ya hémorroïde maladie ememi na faiblesse sexuelle pe azwi makasi ndeko mwasi oyo azaki na problème ya frigidité pe azwi makasi autre ba plante médicinale oyo eza na mboka na biso République démocratique du Congo. Alors pour répondre à la question na yo mama Jessica ndeko mobali oyo eza na problème ya hémorroïde externe a ko remarquer a commis na prolapsis, c'est-à-dire que na simanae eloko moko eza ko bimaka eza ko kita donc muchopo ezo bima donc aza na prolapsis eza terme médical toza ko benga prolapsis donc ndeko aza na problème wana azozongisa yango pe na musapi donc asisi ko sala besoin na ye eloko wana ekiti prolapsis donc mosomba ekiti ye azongisi yango eza signe oza kolakisa ete ndeko oyo akomi na problème ya hémorroïde de maladie oyo ekomi na niveau ya prolapsis eza kaka bandeko mibali te bandeko basi pe musomba wana ekitaka mais biso na ngolu na nzambe nous avons des traitements naturels toza na kisi naturel po tokopesa okovanda ovandeli yango pe nini musomba wana ezokota yango moko même si osalaki 2 ans 3 ans na problème wana na centre de traitement naturel Maxi Santé on a ko rappeler bato eza na Kinshasa na ozali wana de 8h à 17h tous les jours sauf dimanche toza wana pona ko servir bato toza na ba phytomédicaments des médicaments améliorés o toza ko pesa bato ata ozalaki na prolapsis za ko kita biso na ngolu na nzambe wana ba phytomédicaments toza ko pesa bato 2 ans osala na malade wana pesi li ba témoignage eza belé moi to la sango na télévision ezali te donc bandeko bobenga biso na ba numéro eza affiché na Kinshasa na Brazzaville toza pe na Boma toza na Matadi kala mingi te na Point Noir donc bosala biso confiance donc ba traitement naturel ezali o eza ko combattre problème ya hémorroïde maladie donc ba signe mosusu ba signe eza belé pona ndeko eza ko développer hémorroïde externe donc okoyoka pe aza na ba thrombose hémorroïdaire donc prolapsis wana donc musopo ezobima te mais eloko moko evimbi ye na sima donc toza kobenga yango thrombose hémorroïdaire wana esalaka pasi moto akovanda lisusu malamu te ozomona moto azovanda ya kotengama oza à l'aise te ozaka so na kimia te mais yaka na centre de traitement naturel Maxi Santé tokopesa yo ba phytomédicaments de médicaments améliorés oyo komela na tango moke pe problème wana okomona ka yo moko yango moko ezokota donc ba témoignage eza belé donc na Kinshasa na Brazzaville bandeko babiki na grâce na koloba ngai te eza ngolu parce que tolobi Maxi Santé trône de grâce donc mbulo de eza mbula ya ngolu donc yo il faut comprendre il faut kota oza na vision moko na biso po problème na yo wana malade na yo oyo umeli tango molai et si là donc yaka na centre de traitement naturel Maxi Santé je pense que ezaka ka hémorroïde te ndeza ko memandeko na stérilité ba problème eza ebele o ememaka bandeko ba couple ebele na stérilité je pense que ba question eza epa na bino ndenge ndeko Jessica oti kotanga message moko ya mama moko bengi alobi que ye ayokaka mikusa tout le temps na se ya bonzoto na ya mwasi azoka mukusa ezoko sala et tout le temps même moyen avana na ba camarade na ye ezali te pona mukusa ezoko déranger est-ce que eloko wana parce que soka vana ba camarade azoka azo se gêner vous voyez donc eloko wana ko provoquer stérilité pona ndeko wana
ndeko Maxime naza na message mo mususu sokota awa ndeko moko ya mwasi à partir à Brazzaville a commis alobi ye ba perte blanche na ye ezala na couleur mobo ya bien te en plus pe odeur nango eza vraiment normal te wana pe eza cause ya l'une de causes il y a stérilité donc c'est une infection ou quoi? Merci beaucoup maman Jessica nabanzi ba téléphone ba message ils a saturé tellement ba toza ko benga hein yo oyo on se retrouver na émission ya lelo. Le numéro de téléphone est affiché juste au bas de votre poste téléviseur. Benga biso to petinda SMS tinda message to ko répondre yo. Alors na répondre na question ndeko Bwiston ndeko mwasi oyo aza koyoka mikusa aza ko grataka pamba eza moko ya basigne hein ya infection oyo soki avandisi yango na nzoto pendant longtemps et ko botela ba maladie ebele pe memi na stérilité. Donc nalobaki na bandeli stérilité eza maladie te eza ba conséquence to pe accumulation ya ba maladie ebele oyo ndeko mwasi to pe ndeko mobali avandisi yango na nzoto ememi na stérilité. Alors ndeko mwasi oyo aza na ba infection oyo eza pe moko ya ba cause ya stérilité akoyoka mikusa na nzoto na ye mobimba omona mikusa na eza ko azoyoka ngo pe na kati ya nzoto na ya mwasi donc moi toloba mingi eza te mais je pense que le téléphone est affiché juste au bas de votre poste téléviseur. Vous pouvez nous appeler. Donc, Nathan Ounios toko répondre yo. Okoyoka azoyoka mikusa na nzoto na ya kibo mwasi. Donc, okomo nazana bato, mais azako se sentir mal à l'aise. Il faut abima, abima déplacer pour kende ko kwanya. Donc, eza moko ya ba signe. Oza ko la kisete ndeko yo a commis déjà ko développer problème ya infection. Oyo plus tard soka soigner yango malamu te to pe aye na centre de traitement naturel Maxi Santé te divorcer nanu te ko kende ko tricher pété parce que banzete oyo ba makasa ba écorce nzamba sala yango pour na bandeko oyo aza na problème ya maladie amelango pe esunga ye na problème oyo aza nango. Alors ne divorcez pas. Kozoku tu makanisi ya go divorcer te yaka na centre de traitement naturel Maxi Santé. Donc, ça ba phytomédicaments, des médicaments améliorés, ba perte blanche na yo et kozala lisusu te kozonga normal, absence de règles kozala lisusu te kozonga normal avec des phytomédicaments autozanango autoza kopesa na bato. Donc appelez-nous au numéro de téléphone qui est affiché juste au bas de votre poste téléviseur toko sungayo pe kimia et kozonga na ndako na bino pona bana basi msusu oyo bayokaka azoka eloko moko ezolongwa awa ezo ya awa ezo sala epasi. Est-ce que eloko nekozala pe à la base ya stérilité pona bandeko na biso ya basi? Merci beaucoup mwana mboka na banzi bandeko bolanda biso na bokebi nyonso oyo ezali émission Maxi Santé trône de grâce tolobi muloyo moko te quel que soit babwakela yo malade quel que soit malade donc babwakela yo mais mbulo yo mutu moko te soko oza souple oza souple parce que tolobaki la gloire de Dieu c'est de pouvoir cacher des choses donc la gloire des rois c'est de les sonder soko oza souple malade oyo umeli nango pendant longtemps et oye na centre de traitement naturel Maxi Santé et kosila ezana bandeko ezana beaucoup plus na monaki yango na Brazzaville ezana bandeko ebele bazana problème on to benga ngo nyoka kakao donc eza eloko moko ezotambola yo na nzoto na libumu donc eza maladie moko epa na biso na centre de traitement naturel Maxi Santé et umelaka te tokopesa okisi naturel donc ba phytomédicaments pe okomelango na tango moke kimia ezongi na nzoto na yo. Alors venez donc bosala biso confiance bobenga biso na ba numéro eza affiché lokola bandeko baza ko benga tozokoka ko répondre te parce que ba téléphone eza saturé boya na centre de traitement naturel solution ezali ezala ozana infection ya modèle nini oyo parce que il faut oyeba que infection eza moko pe ya bokono oza ko mema bandeko ebele na stérilité ezala bandeko mibali eza na bandeko basi basigne nini oyo ndeko mobali akoko yeba ki akomi ko développer problème ba infection ndeko mobali eza na ba infection
ako remarquer azo suba masuba ezo bima jaune hein ezo bima ba couleur ya mabe mais biso dès la première prise ya ba produit na biso okoyoka déjà masuba ezongi normal hein donc ndeko mobali oza na ba infection akoyoka pe na nzoto na ya mobali ba picotement na yambaki papa moko na Brazzaville ndeko Buiston papa wana aye awa donc na nzoto na ye mobimba ba pota eza ko bima donc ye nzoto na ye esalaka lisusu te mais na ngolu na nzambe na lobaki sala biso confiance sala souple lokola batu bandeko mosusu ayaki na centre de traitement naturel Maxi Santé o ezwami na Brazzaville topesaki bakisi naturel azongi ye moko alingi kuto aleka na télévision biso ndengonga eza te poto présenter mama mosusu ayaki na mwana na ye mwana moke mama na lobi te nzambe nde atindinga na ya awa libumu eza ya kovimba topesi ekisi ya ba infection pe mwana libumu wana ekiti azongi ya ye monene prochainement tokolakisa na télévision ba mama oyo bakangama te lelo oyo tozoloba tozela ba mapak tozoloba tozela ba solutions ali pona ba différentes maladies oyo boza kobomba na nzoto ekomema bino na stérilité mbulu oyo tolobi moko te akobela parce que ngolu na nzambe grâce na nzambe eza na kati ya centre de traitement naturel Maxi Santé. Phytothérapeute Maxime tokomi presque na suka ya émission na biso na nini oyo zo soigner na Maxi Santé 30 de grâce. Makambo malamu umelaka te tozokende vraiment muke na suka ya émission de bandeko baza koloba na Maxi Santé 30 de grâce toza ko soigner kaka stérilité te toza ko soigner ba maladie ebele o ezali chronique quelle que soit chronicité na yango et pas na biso eza ko bika na ngolu na nzambe nde tozoloba eza Maxi Santé trône de grâce vous avez un problème ba kyste ba myome ba fibrome hein donc toza ko soigner yango awa na centre de traitement naturel Maxi Santé tozo soigner ba hernie hein sorte nyonso tu ya hernie toza ko soigner yango tozo soigner bandeko o bazana paralysie hein donc ba découverte ezali donc na centre de traitement naturel Maxi Santé tozo soigner yango ozana épilepsie ndeko na yo akoya ka pamba yaka na centre de traitement naturel Maxi Santé épilepsie eza ko sila ozana fièvre jaune hein et pas na biso pe eza ko sila donc venez hein donc ba maladie presque nyonso tout o ezali chronique toza ko traiter yango awa na centre de traitement naturel Maxi Santé toza wana de 8h à 17h tous les jours sauf dimanche toza wana alors bandeko bosala biso confiance eza wa bino phytothérapeute Maxime on a ye très fort na ye na bakisi naturel touti nango zamba to ye très fort pona kosunga bandeko divorce ezali lisusu te po nzambe asangisaki bino te po bo divorcer nzambe asangisaki bino po bozala na esengo ya jardin d'Eden esengeli ezonga toujours yo mwasi ozalaki na idée ya kodivorce landa mwa émission oyo yaka simba papa na loboko papa simba mama na loboko boya ensemble en couple topesa bino bakisi naturel pe problème oyo eza kotungisa bino wana ekosila toza kosoigner ba diabète sorte nyonso tu ya diabète tozo soigner yango tozo soigner ba nde na lobaki ba paralysie. Voilà donc merci bandeko batali wana ezaki bongo émission na bino ya biso Maxi Santé toyambaki bobo mesano Maxi Santé alobeli bino ba différentes maladies oyo ezotungisa nzoto na bino topesi mbote bongo na bandeko na biso nyonso batalaki biso Nzambe ya seconde chance bisika bato bakangi bikuke olobi nanga okofungala mpona leka lisusu si je n'avais pas pour moi